Bonjour, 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 très cher ami, bonjour. Lolenge boyebi ke tobandaki dossier oyo depuis lobi na 10 heures, tobaki tokende yango ntina suka. Très cher ami de Mafrika, les amis de Mafrika, c'est juste pour donner quelques précisions. L'évêque Pascal Mukuna n'est pas, il n'est pas au Makala comme quelques-uns le disent, que l'évêque Pascal Mukuna aza na Makala. L'évêque Pascal Mukuna aza na Makala te. Apasser première nuit na ye na cachot ya parquet général, ya parquet ya grande instance. Bomona na nsima na nga, nazali liboso ya résidence ya évêque Pascal Mukuna. Sa femme vient de sortir tout à l'heure ya à la rejoindre, alandi mobali na ye kuna na parquet général. Donc évêque Pascal Mukuna azali apasse mpenza première nuit na ye nde tolokomaki ke botika na ye. Tozobeta te na bato nyonso tu bazokosaka bato na baréseaux sociaux. Quand vous êtes pas informé, bozomona ndako wana ya chocolat na nsima na nga, eza esika évêque Pascal Mukuna afandaka. De l'autre côté, bato bauti kopesanga information, ezali ba beau frère na ye nde baprécise nga, babi ke évêque Mukuna apasse nuit na ye na cachot. Biso moko tozalaki wana, mais aussi na ye mpona kosisa kaka tembe, mpona kozwa kaka bainformation. Évêque Pascal Mukuna aza na cachot ya Makala te, ake Makala te. Lelo audition il faut esalama, bazo kopoursuivre audition. Je ne sais pas, je ne crois pas qu'ils vont me permettre de parler. Je ne sais pas qu'ils vont me permettre de parler. Je ne sais pas s'ils vont me permettre de. Bozomona na nsima, ezali ba beau frère na ye. Évêque Pascal Mukuna a passé première nuit na ye na cachot ya parquet ya grande instance. Évêque Pascal Mukuna azali na Makala te. Tozoloba bien, aza na Makala te. Tomoni na bachaîne ya minene bakomi ke c'est vrai qu'azali sous MAP, ndenge toyokaki na palais de la justice, mais jusqu'alors bazo kocontinue audition. Évêque Pascal Mukuna ne pas namoni kuna mosusu akomi. Ah, merci pasteur, merci ya Niki Isumbala. Donc ah, toza liboso ya résidence ya évêque Pascal Mukuna. Donc bolanda bato bazoloba babiloba wana te, bolanda te que o azali na Makala. Non, évêque Pascal Mukuna n'est pas dans une des cellules la prison centrale à Makala. Évêque Pascal Mukuna aza mpe na résidence na ye te, mais évêque Pascal Mukuna a passé première nuit na ye na cachot na parquet ya grande instance. Bozomona ndako na ye yango wana, ndako na ye yango wana oyo ozomona, immeuble wana ezali ya un niveau wana ya chocolat nde ezali ndako ya évêque Pascal Mukuna. Nasololi na ba beau frère na ye. Donc maintenant la direction palais de la justice. Donc nazobenda matoi na bato nyonso bazokoma buzoba na baréseaux sociaux. Moto nyonso akomi journaliste, ata oza na terrain te, ozokoma ka oyo obeli na baorgane de presse ya minene bakomi mpenza baurgent, batia yango mpenza, basignale ke évêque Pascal Mukuna aza na awa. Ozomona, tala de l'autre côté. Donc c'est de l'autre côté, bozomona ezali ba beau frère ya évêque. Ntonga na tout à l'heure, ntonga nazokoma, l'épouse ya évêque Pascal Mukuna azokota na mutuka, mais mwana na ye oyo bazalaki na elobi, Trésor Mukuna, nayoki nde baotuna Trésor Mukuna akomi nanu te. Donc dossier ezali kocontinue. Évêque Pascal Mukuna aza kaka kuna palais de la justice. Un grand merci à vous. Pour rester connecté sur ma page, sur mon compte Facebook, mpona kozwa mpenza bainformation vrai, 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 vrai. Bomoni ndako ya évêque Mukuna, mpona kozwa information ya vrai. Bolanda bilobaloba ya bato mosusu te, mpo lobi tozalaki na vers 19h, vers 19h. Tozo continuer investigation na biso, tokokende na dossier oyo ntina suka. C'est juste pour vous, je vous prie aussi, hein, ta barisque ya boye tozozwa, boleka mbangu na Congo Impact News sur notre compte, plutôt notre compte Facebook, plutôt sur notre chaîne YouTube Congo Impact News, pour afin d'être vraiment des abonnés, quoi. Abonnez-vous afin de soutenir notre travail. C'est un travail de notre travail de risque vraiment. nde makasi. Taka batransport na biso moko, bambongo na biso moko, mais totiango en jeu. Bomona mpena wana eza famille na ye. Donc voilà, merci beaucoup. Bozala toujours connecté na page ya Mama Africa, ya Mama Africa, mais aussi page Facebook ya Congo Impact News et mais aussi chaîne YouTube ya Congo Impact News pour vous l'information vrai, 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 à la source. Marc Dauphiné aza toujours à votre service. Merci beaucoup. D'abord, un grand merci à vous tous. Vous allez en direct plutôt. Tilda Kayele, mon ami, merci. Garcia Chomba, Madame Christelle Iaes, merci. Yaya Niki Sumbala, mon ingénieur, merci. Gibson David Mabiala, donc merci Bozé Bélé, Bien Kimbu, Augustin Kamba, merci beaucoup. Merci pour tous, félicitations. Écrivain Eddie, ok. Merci Garcia Chomba et Mukuna aza kaka kuna na parquet, nanu ake Makala te. Toyebi te soki lelo akoki kokende, donc ake nanu te.